Wana Abel de charme puisque ba musiciens baza ebele. Nzakumba Kelvis Nkoy Papi Jemilas hangana mituni Nzambe binadama yayo kitoko ekoma lokola melodie harmonica ngongo soki mpe bakitisa yo na singa na bangelu Nico Embi Diego la Torti Didier Ikenge Jimmy Mavango Olivier Diasonama Salela ngordona salamo mm -mm. Tsulanga ba tendresse na ba caresse Ah, boro ezalaka nde Salamo lombangu avant ma mort mpo nga na kati ya wenge nasombelako bamisie mosusu baka bolingo niokolanga bolingo kutu ekoma kotungisa ngai bolingo ebetanga bambata belle de charme baniokolokonga eza bolingo lamour lolango wakela na nga nalinga Eza bolingo l'amour lolango est-ce que olandaka bon qualité oyo boyebi makambo yango ezalaka kaka ndenge ezalaka l'homme propos Dieu dispose normalement il fallait mpena nakita mpena na plateau mpena place makambo evanda plateau elengi wana donc oyo toomona me na bachaîne oyo elekaka bachaîne na biso local oyo ezalaka mpena direct baplateau bongo eza te donc wana mpena félicitation na le boss donc euh, scarpa de ponta ponta Donc napesi ba mbote esika aza na Luanda. Donc santé ça va makambo tout. Lelo ntongo mokuya e ntongo lelo miseti loboko na litama ntongo lelo ntongo elengi te o ata kafe bokosangana na sukali e mpoza te Maboko ma eleki berceau nazokoka te kolongola mpongi eh, problème wenge te bakolakisa ngai baorchestre mosusu te oyo toyebi yebi tomonamona mpe toyape na bamasta natali place oyo namona eke nakotya matambe na ngai nakokende nazala nazwa lisusu plus connaissance namona kaka quartier latin par rapport ya expérience ya quadra koraman par rapport ya oyo asali mpo na musique congo la musique congolaise omoni lelo nazwaki robino nga mona afutelaki ye biye makambo nyonso e eh, esolo mais mpona omona sikoyo omoni mpo nini adute ezaki omoni bamisie balingaka verité te nde olobi boye robino akotomboka akoleka mpe na tv alobi ba n'importe quoi robino akotomboka te mpo ayebika eza bongo eh. epuis tokoma kuna ayebi napesa ye frais d'émission On comprend nga na moto ya pouvoir napesa ye frais de mission un jour so robin aleki na teva wangani yango bien nga abenga nga na studio naki oyemba ye pa apesa nga mbongo te mais yo nde soki omema ye dubai mais nga namemaki ye dubai mpo esengaki tokesala ne clip kuna est ce que eza grave osala clip yango mais oui ebima soki obeti na youtube betisa belle de charme malanda limbisanga belle euh, question de obakisela peuple bato oyo nga nalobela depuis nalongwa oyo nga nalobaka kaka naye considéré te bavoyage na voyage voyage moko ya point noir na 14 ans mobimba eh, nayemba deux disques eh. deux disques wana nasala deux trois vocal trois vocal wana eza na 58 secondes moins d'une minute ah to ba négligé mpe nako soki na ti obandi ozwa patience ya 14 ans oui oyeba ke na nombre de chansons même oke na wenge n même oke na wenge b hmm. omonaki na tous les deux wenge wana moto aza na nombre d'album na nombre de chansons lokwa bayi lokanto ate ozo comprendre nga papa na nga aza musicien ayemba papa na nga abeti na Congo Love banzembo lokola bafemme commerçante ya père na nga banzembo lokola babaratin ya père na nga bato bayebi baratin bayebi bayebi chanson na femme commerçante mawe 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 malike mawe na nini ne mawe donc banzembo lokola ta badimension père na nga asala banzembo Nani esi amona kolela mbisi na mai moto te. Le boss Escarpa de Ponta Ponta ya Karine Kapinga bayembelaka nde mobali boye. Talfi Kabambi Deka Kingakati Kasadilwa Anita Nise Ira Zaou ya mokuse ya talo Le boss GG Mukwa na Nzaji Poshe Boya Mpiaka bacreuseur na baplongeur nyonso ya lunda lukapa kamfufu dundu malanji nzaji tomema badiama epai ya boss Escarpa de Ponta Ponta famille Kashala. Bonjour chers fidèles internet, bonjour chères dames et messieurs. Merci pour votre fidélité de rester toujours branché et scotché dans votre chaîne Scarpa de Ponta Ponta. Éternel présente grand acheteur de diamants, vente et achat de diamants. Vous en avez diamants ya qualité, toko teka, toko somba. Il suffit de nous contacter aux Amobimba, Scarpa de Ponta TV. Encore une fois, on vous salue de loin, notre boss, le patron de cette chaîne Scarpa de Ponta Ponta. Sans oublier, on vous avait dit déjà la fois passée que tokolemba toujours te kosala bino basurprise. Yango lelo tobombelaki bino oyo aza moko représentant légal ya orchestre eza Quartier Latin ya vie na biso, Quadre Le Rambo, que je salue de loin, qui est Abel de Charme. Lelo tokopartage na ye vraiment babon moment. Bino moko bokomona. Là, dernièrement, je vois Deka Kingakati, à qui je dis bonjour. Notre spécial invité de ce soir, c'est Abel de Charme. Bonjour. Bonjour. Boni ba santé? Ouais, santé, ça va. Il faut okomati un peu voir. Santé, ça va, santé kitoko makasi. Ndenge ozomona, donc nga mpe namoni bino mpe ça va. Merci encore une fois pour nous accorder invitation na biso malgré tout bapatati patati ezangi te. Bon, ezalaka bon, oyebi makambo yango ezalaka ndenge ezalaka. L'homme propos Dieu dispose. Normalement, il fallait mpena nakita mpena na plateau, mpena place makambo evanda, plateau elengi wana. Donc oyo toomona me na bachaîne oyo elekaka, bachaîne na biso local oyo ezalaka mpena direct, baplateau bongo eza te. Donc wana mpena félicitation na le boss, donc Scarpa de Ponta Ponta. Donc napesi bambote esika aza na Lwanda. Donc santé, ça va, makambo tozokende yango, ça va. Donc Ntango olobi plateau, namoni directement. Bon, Abel de Charme, meka koinforme na bato to eza mbala liboso ya komona yo. Qui est Abel de Charme? Artiste, musicien, danseur, décorateur ou qui? Ouais, Abel de Charme, merci na yo, merci na bato tu baolanda. Donc Abel de Charme azali musicien, artiste, chanteur. Donc ça veut dire mwana ya mboka Congo. Abel de Charme abotami na famille ya sept garçons, une fille. Abel de Charme, marié, père de quatre enfants. Abel de Charme avandaka na Limete, congolais, nabotami na Kinshasa, donc de père et de mère. Autrement dit, Abel de Charme, mwana mboka. Merci. Tokomi okota sikoyo na mozinda makambo na biso. Yango boye nde tolingaka na Scarpa de Ponta Ponta TV. Abel de Charme, artiste et musicien, mwana Limete, père de quatre enfants. Et parcours osalaka musique urbaine, du rap, de la rumba, puisque c'est pour la première fois ya koyamba yo na émission na biso, il faut bato badécouvrir yo mpena avant tokota na mozindo ya bamakambo na biso. Bon, Abel de Charme aza artiste, donc naso na bino aza musicien, chanteur, naza complet. Donc ça veut dire soki rap ye, nakokende yango, soki afro ye, nakokende yango, soki rumba ye. D'abord naturalité na biso bacongolais, oyebi, mingimingi eza mpena rumba. Donc rumba, mais bamusique oyo barecherche, soki ye, totravaillera tout, pourquoi pas. Abel de Charme, musique, combien d'années déjà ya carrière? Bon, nasali 6 ans na Victor Eleison, nasali 14 ans na BCBG, nasali 5 ans nga moko. Après sikoyo nabandi sikoyo makambo na Quartier Latin, eleki mokie. Te, eza ebele, ebele. Soki Abel de Charme, calculé 14 ans na BCBG, na BCBG, 7 ans, 6 ans. 6 ans na Victor Eleison, 5 ans yo moko. Résultat na tous les bambula na tout? Bon, résultat ezali ke public na ngai oyo bayebi savoir faire na nga, naza aimé et puis naza félicité na bato ebele parce que naza jeune malgré carrière ya molai wana. Mais soki obeti age na nga, age ya moke, donc ça veut dire bayebi ke naza na expérience. Donc, expérience. Point de référence ya Abel de Charme oyo ezaki congolais tout so ayoki nzembo wana koyeba, ah, eza mbala moko ye po deka pa lela musique fort laka azoyoka kaka nzembo ya bimbama wana Abel de Charme, puisque bamusicien baza ebele. Nzakomba Kelvis Nkoi Papi Jemelas hanga na mituni Nzambe binadama yayo kitoko ekoma lokola mélodie harmonica ngongo soki mpe bakitisa yo na singa na bangelu Niko Embi Diego la torti. Didier Ikenge Jimmy Mavango Olivier Diasonamo Salela Ngordona Salamo Solanga ba tendresse na ba caresse. Ah, boro ezalaka nde Salamo Lombango avant ma mort. La belle, la belle de charme donc. Ça fait énormément plaisir à toi, le boss Ismaël de Best qui me voit en direct de Tshangu, vraiment je vous salue. La belle de charme. Eh, vocal wana sans oublier pena tozala ba ingrate ekanga pena na kini. Est-ce que en retour ezongisa nini? Bon, en retour omoni nga naza nduliste. Retour, bato bazelaka bamona baavion te, bamona nga nasomba ba immeuble te mpo bayebaka epesanga retour. D'abord ndenge osepeli nango, ndenge bato basepela nango. Te, kongo bato valida yango. Baretombées na yango mpe ezala par rapport, pourquoi pas, eza na bato mosusu basalanga basurprise. Donc nakotanga bakombo te, basalanga basurprise ya makambo ebele. Exemple loko bave loko bamaître mwa mobala libinza, nayemba ye te, mais na vocal wana kaka asalanga babien trop. Donc bakelvis Nkoi basalanga babien, bapapi Jemelas, que son nom repose en paix. Donc nazwa mpona baretombées ya bien. Donc bave le roi bakankushiko, donc président Kankushiko, Tony Kankushiko, bave le roi baIve Bapa. Donc considération vocal wana epesanga considération na monde artistique. Tokota na mozindo ya Belle de Charme de 6 ans na Victor Eleison, mais kaka kobetela bato parcours na yo moke de kowuta no esika ozalaki avant ya de Victor Eleison, puisque bino on dirait oza na mwa qualité ya kindumba moke. Donc 14 ans na BCBG, 6 ans na Victor, 5 ans su yo moko. Mais mwasi oyebi kaza mwasi ya ndumba oyo kaka lelo atelemaki na bon marché, elobi atelemaki. Kasi ndenge moko na yo lelo otelemaki na Victor. Atelemaki non. Sikoyo ngai sikoyo nasali 6 ans déjà place moko na Victor Leson. Nakoti Victor Leson na 98, nalongo Victor Leson na 2003. Donc 2003 nakoti mbala moko BCBG. BCBG nalongo yango na 2016, tu vois. Donc 2016 yango to nalongo nde naye kosala makambo na nga, nakomi na parcours na nga oyo bato ebele bayebi ke so bakoti na YouTube, babeti Belle de Charme, baomona bantsuna elengi, baomona bamilou d'amour, baomona bamalanda. Donc Belle de Charme natali, omoni carrière ya motu, motu ye moko kaka motu ayeba po souci ya motu. Moto aka na souci na ye koleka ye moko, parce que ya motu ta kozala na souci na yo koleka yo. Donc ça veut dire nasali parcours, mais natali eza na batechnique mosusu na makambo mosusu esengaki nazala nango, mais nazalaki nango te. Yango monika Belle de Charme abi te, faut nakende Quartier Latin mpo natali baorchestre. Donc natali baorchestre mpo na congolais, nayebi baorchestre. Donc si olukelo yango wana. Bakolakisa ngai Wenge te, bakolakisa ngai baorchestre mosusu te oyo toyebi yebi, tomonamona mpe toya mpe na bamaster. Natali place oyo namona eke nakotya matambe na ngai, nakokende nazala nazwa lisusu plus connaissance. Namoni kaka Quartier Latin par rapport ya expérience ya Quadra Koraman, par rapport ya oyo asali mpona musique Congo, la musique congolaise. Omoni lelo toloba, soki totali, totali bapapa le roi, bapapa Tabu Ley, totali bapapa le roi, totwaka papa le roi Lwambo. Mais soki totala sikoyo na bavie oyo batikali na nombre d'album, nombre de chansons, moto aleki Quadra Koraman aza te. D'abord eza moko ya baexpérience ya vie, ozo comprendre. Et puis soki otali dimension ya Quadra Koraman depuis abanda musique, abanda barumba neti lelo, ezalaka kaka likolo. Yango namona eke Babi abetaka rumba te, abetaka tchatcho. Mais tchatcho, tchatcho eza rumba ti. Eza yo eso tchatcho rumba. Oh, mais tchatcho eza nini? Ye moko aloba eke oyo asalaka rumba te, asalaka tchatcho, mais yo moko misien. Ozoloba tchatcho. Donc ça veut dire tchatcho oyo kaka tchatcho wana. Par définition mpona bato. Tchatcho sikoyo ezali na kati ya rumba, eza sikoyo mayele oyo aya nango, ozo comprendre, yango etikala tchatcho. Omoni nkombo otangi tchatcho, ekozala peut-être eloko moko ya sika na matoi ya bato. Te, na matoi ya bato tchatcho te. Limbisa, oyebi mpo nini oyebi bongo? So olandeli mpena bato bazobotamaka toujours ena moto mosu akoyoka tchatcho, oyoka tchatcho so nini? Neti Stela Kapinga dernièrement nayebisaki ye na oyamba Belle de Charme, atuni ngai, ye mpe moto ya tchatcho, donc ayebi te tchatcho eza nini. So yo par définition okoloba tchatcho eza nini donc? Bon, tchatcho eza rumba moko développé. Rumba développé. Rumba moko développé, donc rumba moko na barythmique moko boye ya oyo eza na eza sensible na oreille, ozo comprendre. Soki oyoki mbala moko, comprendre mbala moko ke rythme oyo il faut ezala rythme boye, ozo comprendre. Musique tocomprendre yango à partir ya barythme. Donc na musique toza na ba deux temps, toza na ba trois temps, toza na ba demi temps, na ba demi temps, toza na ba toza na batemps ebele. Mais sikoyo tchatcho mingi soki tokei lokola na ba deux temps, soki omoni bamusique congolaise depuis vie na biso Rambo banda koyemba banzembo na ye na ba deux temps. Hein? Abimisa mo barumba moko boye ba donc ba ligne moko boye eza na ba qualité mosusu. Exemple acapella moko oyo ekoprouve bato asala différence entre rumba na acap na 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 chacho. Donc oyembi nzembo moko oyo nazoyemba déjà sonami tongwa lelo tongwa mawa e tongwa lelo tongwa mokuya e Tongo lelo miseti loboko na litama ntongo lelo ntongo elengi te o ata kafe bokosangana na sukali ye mpoza te maboko maya eleki berso nazokoka te kolongola mpongi ye problème ozo comprendre wana sikoyo mpo na yo eza rumba to chacho Eza eza tchatcho. Siko beta rumba, yemba rumba. Mais rumba yango déjà. Oh. Yoli na masu rumba. C'est la seule comprendre mieux. Eza ka nini? Donc mais ka ko expliquer bato balanda biso. Différence qui existe entre tchatcho na rumba c'est quoi? Nalobi hein. Tchatcho eza tchatcho. Mais tchatcho eza miziki parce que on a yembi eza rumba tchatcho. Problème nde ezo causer biso kaka wana. Omoni tala avant toleka yo faut expliquer bato nde bazo comprendre te. Eh bato ba comprendre yo faut faire comprendre. C'est quoi rumba? Eh. D'abord rumba eza musique oyo eza doux. Ozo comprendre? Rumba eza musique oyo tobeta musique moko eza doux. Musique omonaka papa na maman baobina baobina boye. Ozo comprendre? Tobinaka rumba. Rumba eza eloko eloko obina boye te oyo ekomi bazitu tala te. Okoyeba provenance ya rumba en tant que musicien. D'où vient la rumba? Mais rumba, rumba ezali eza musique déjà oyo euta mpe mwa mosika. Mwa mosika ndeti ba wapi? Euta mosika, euta mosika, ebanda mosika. Donc wana pena faut oluka ba expert. Oluka ba expert po omoni musique neti biso na Congo awa. Eh. Soki o remarquer eza na ba genre ya musique ebele. Soki olandi ba papa na biso Tabu Ley. Baza bato ya lelo te. Soki olandi ba vieux na biso ba Quadra Kora. Baza bato basali musique depuis kala. Donc bango nde bakoyeba source oyo musique yango euta. Ozo comprendre? Parce que eza na ba pays ebele oyo nayebi lokola ba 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 Brésil j'espère. Il paraît. Il paraît. Nga pe na tantone ke rumba euta na Kiba. Ba Kiba, ba nini, ba nini bango ba nobeta musique moko. Ça veut dire so babenga yango musique rumba eza musique oyo eza doux. Ozo comprendre? Parce que oyo to pwani tozosala différence ya rumba na afro, afrobeat. Point tozosala différence ya, ya rumba na rap. Donc ça veut dire à part, par rapport ya rythmique, quel que soit ezala nani rythme eza na 2 temps ou 3 temps, essentiel que douceur wana nde ekolakisa biso ke eza rumba oyo eza boye. C'est ça le Si on comprend bien par définition, rumba eza nzembo ezobetama trop na douceur. Oyo eza na douceur, déjà zouk eza na eza na ndenge na yango. Bon merci, nga pe nabosanaka likambo te kolongwa na Victor Eleison koya na Wenge BCBG. Nini epusa olongwa? Bon, le Kuna bando ozwa l'art te, succès te, to nini? Non, nga déjà côté succès yo yebi vocal wana na yembi yango kaka boye. C'est vrai, yo succès ya ba vocal. Mais nalobi ya yo kasi succès ya nini? Succès c'est question déranger yo te, natuna nga kaka. Otuni nga question nga pe nayebisi yo. Ntango déjà oyoka yango, ntango déjà ebeta, ebeta mpo ya nini? Sans succès kobeta te, eza na banzembo mpe ebele oyo ebimaka mpe ebimi mpe inaperçu. Limbisa nga peut-être ko choquer yo. C'est que bino boza ba ligne ba ya ba vieux na ngai Emile Elias que je salue de loin. Ya koyoka na kaka na ba vocal. Non, Emile Elias atia ba nzembo mosusu na ba titre na ba album ni Titanic. Soki oyoki nzembo na Mais kasi akangaki na vocal. Nalobi mais soki bon. Donc ndenge wana ba Robino boza boza ba ba ta moko. Question, natuna question moko. Natuna question te pour la journaliste. Bon, nazo suka moi. Ba question eza nga ba réponse ya yo. Sikoyo nga neti nayaki orchestre ya bato bapesi nga vocal, il fallait na se faire meilleur ou il fallait pas. Donc il fallait qu'on se faire meilleur. Tant qu'on se faire meilleur, mais le succès, c'est pas aussi mal. Eza peut-être que po obinga na nzembo album baninga bakendaki na ndenge album au bal de match, album au bal de match, Abel de Charme na maman la chanson. Ekenda sikoyo seke longwe. Mais bal de match bima te. Na nga na toyebi ke bal de match ebeti 12 ans. Nini epusaki ebima te? Mais yo otuna nga question te, faut tuna, faut tuna bango. Mais non bien, yo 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 c'est 14 ans. Bongo non bien. Est-ce que nga naza na force? Na tué, na na biboye. Tobo maman. Est-ce que nga naza na force? Yo yo za misa. Est-ce que naza na force? Ejibe. Na na force ya ko ya ko commander pena. Na commander no bake bobimisa album oka na nko. Ezalaka nango, eza ndenge wana tosa émission na deka na misi deka. Okoki ko imposer boss na yo te. C'est que bino na ba orchestre ezalaka imposition te, ezalaka collaboration te nde. Bimisa yango. Moi te nakomi ko imposer. Nakoyebisa jamais bimisa yango. Ye mo moto ayebi te eloko nde kobima. Parce que par là, nasali mosala na kozela oyo ekoya, na kozela te ke. Eh, il faut nakoma nde koloba bimisa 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 wana ekomi ondenge bakomi koluka nde bamonako nde naza na profit moko après eloko wana mpo nasala eloko moko boye. Chance comme nazwi libaku ya solano lelo par là, meka koexpliquer bato kozala na orchestre na kozala na groupe ya accompagnement, badifférence nango, puisque yo olobi ke oza na droit te ya ko toloba koimpose te, koimpose eza trop dur, kolobela président na yo ke album ofe bima fo boye. Mais il faut que wana eza groupe. Nakoloba il faut, il faut ça faire falloir. Te, nakoloba il faut bima te, nakoloba ke boss, parce que disque kobima te. Est ce que oyebisa da jiba asala yango? Te, nakoloba mpe. Omoni ke jiba azalaki na entourage ya bien te. Mutu na mutu ayebi ndenge atambolaka na place aza kosala. Donc oyo nga ntango na orchestre nakuti ezalaka bongo, nga nakozwa yango te, nabongola yango na ndenge na nga, parce que naza na pouvoir wana te. Ozo comprendre? Nayebi soki ozo comprendre. Okoti armée lelo, okuti bamajor, okuti bacapitaine, okuti banani, yo likili. Balobaka mwa moke abeta mbunda, akolo mpe abinaka. Likili bakotinda yo mission, kosala mission. Mais okopesa mpe idée pa. Komanda akovanda na nani, na akovanda na bureau, abi te naotinda mission mo boyeboye, bakoyeba ndeke soda oyo na soda oyo, soki otindi bango na mission, basalaka boulot kitoko. Okopesa plan de jeu, mais okocommande te, okopesa plan de jeu. Est-ce opesa da plan de jeu wana epai ya papa chéri? Combien de fois toleka na batv, toza mpe kuna, tolobaki kala mingi te album ebima, kala mingi te album ebima, malgré bayebi so te ke ezobima. Mais ntango na tolobaki kala mingi te ezobima, eza façon ya kopousse ti ya kopousse kaka te vie ebima, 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 ebima. Bato bazalaki question moko natunaki oyo orépondre te, tosotaki. Qu'est-ce qui t'a poussé tosotango nini solo olonga na Victor Eleison ya koya na Wenge? Nalongwa Victor Eleison na 2003. Nga mpona nini? Raison ezalaki? Bon, nalongwa na raison ke nakotaki Victor Eleison ntango veke Ester auti. Nga nakota ntango orchestre toyo recruter bamusicien, parce que bamusicien balongwaka, boyebi vogue, bazwa ebela balongwaka, bave na ngai so etelese banani balongwaka longwaka. Alors biso nga totikala, nga moi, bamusicien ebele bakendaka Zénith de Paris, naza parmi bato oyo torecruta bango. Mais yo okenda te, orecrute bango yo. Na regrettaka yango te. Non, malchance eza epa bato oyo na vie na bango depa banda carrière nanu asomba motuka te, nanu babelela ye te, nanu ayemba disque te. Wana eza bato batambola na malchance. D'abord nga naza mama na chansard, parce que makambo nga nasali na musique, même bamusicien ebele omona bauta bapoto ebele bakokoka te. Ndeti makambo nini? Ebele. Fo oloba makambo yango ebele, tanga mibale. Ebele omona mpe bautaka mikili mpe depa auta mpe autaka mpe mikili na asomba carte, ayebi valeur apaye carte. Ndeti nani? Baebele, nakotanga bakombo te. Ebele bakima mpe na mikili mpo via kini bakokoka yango te. Nga aza na maintenance, nga na maintenance. Nga okende po to nga moko elobelanga eloko te. Nalingaka mosala na nga yango mo navanda na mboka oyo, et puis naboya kutu bapoto na Wenge. Oza assemble so poto yo kokende, okokende na yo. Poto ya contrat ya Wenge te, naboya poto ya nga moko ya makambo na nga. Contrat pene ye ya poto abelisa mapoi. Nayebi si yo boye, est ce que ntango oloba caméra ezolanda, eyoka ti bato bana pale baoyoka. Yango bolobaka bien, yango bolobaka bien. Naoloba ti naboya poto ya Wenge te, naboya poto ya makambo na nga. Na préféré ke nakende te, nazela makambo na nga ya disque ebima, bato bayoka nga. Tant que naza artiste, nakokende na poto te tant que no bato bayoka nga te. Naboya yango. Est ce que disque wana lere ebimaki, bavaleur maintenant na disque wana eleki na kokende poto? Elekaki. Ya solo? Elekaki, parce que tobanda otanga 1. Est ce que obike bon, nakobanda kotanga te. Seke eza te, seke eza te. Ata sikoyo nde nafai. Seke eza te. Oyebi, est ce que oyebike kokende poto eza makambo kolandelaka badone tu, bamikanda tu, ozwi ozwi visa, oke poto? Eza yango problème. Yoka, kokende poto yaka fo boma motu. Yoyebi soki osombi deux car na Kisasa, na Kisasa ya pasi oyo, oyebi deux car eza na valeur ya poto te. Yoka si ngai mpe na bele na biso toloba bongo. Naza na deux car te, donc bacar na débordé. Donc ngai soki nabiki na banozwa nyonso na baotika, seki nazala nde na charroi ya mabe, seki na ngai naza na charroi ya mabe. Ça veut dire ntango nasombi lelo oyo, nano nasombi, nateki te, nasombi mosusu, seki naa déjà moto naa na niveau. Et puis ngai naza moto makambo ya chance to mal chance, non, koloba so eloko wana te, kobandela yango esu te, faut retirer. Merci. Moni moto aza na chance eyebanaka na baœuvre. Même yo ndenge osala émission na Scarpa de poste à ponta. Boyokanisi osala émission, bato baomona na diamant ndenge evandi na se boye, baomona boss nde avandi boye. Ata sikoyo oza na car te, bato baomona oza malchance. Et, oh, ezoya bientôt kuta. Je vous salue de loin encore une fois, mon boss Scarpa de Ponta. Oza chanceux, mais yebake boss akosombela mpe car te, mais motu moko na nsima na ye kaka nde osalaka émission bien boye, akotala mpe ke pecho wana asalaka bien, azwi loboko, akoti na poche, apesi yo sans même kobwaki même na émission. Donc nga bel bamakambo wana ekutanelanga mpo nga na kati ya Wenge nasombelako bamisie mosusu bacar. Donc nasombele na poche, nasombele na poche na nga te. Abel de Charme. Yo wana biso. Il faut autant. Zela, na Wenge bozali combien? Nasombeli. Sérieux, ozalaki na Wenge te, kotanga na koloba. Est ce que Na Wenge bozalaki combien? Oyebi ke ya na bato mosusu abotama na pouvoir, nga abotama na pouvoir. Et surtout moto tobotama. Nga nakosengela yo eloko moko epai ya motu oza na kondima te, mais esalami mpe ekokisami. Vie na nga Shai Buba, donc je sali. Ye nde moto osombelaka? Nasengela ye motuka, bapesa ye. Ebongo wana eza kosombela. Mais faut oza na pouvoir mpo basala yango te. Yo mpe sengelanga carnet, tovenga carnet, tove na plateau awa, lobi nazwa. Ekoya déjà. Amoni sikoyo. Je vous rappelle que lui, c'est Abel de Charme qui est avec nous ce midi. Oui. Maître Mao apesi nga l'art du coup, Abel de Charme nabwaka na album te, apesi nga l'art, petit na nga oyembaka kitoko, zwalaka opeye car. Nayebisi ye: vie, omoni osepe na ngai, omoni nzembo wana mbwa toyembango na nani ape na nga Shai. Bon, vende tovandi, afuna benga ya tovanda na restaurant mo na GB Buba, so alandi nga, napesi ye bambota, yebi nabenga ve na ngai Buba, ve na ngai na mosika, nalakisi maître na bivi, etala moi car Buba otambola nango na niveau basuccès nango, otambola car wana. Oyo ozalaki na motuka? Wana nga déjà, donc si nasombi déjà Audi, mpe Audi wana émission eza émission plateau obenga nga na Lemba, nasomba Audi wana na Lemba, na Lemba moni avenue Kitsaku, nasomba ngo pa ser mo boye azalaka ale moko na poto. J'espère émission soki bandeko nde batali to ye moko atali, aoyeba. Donc juste ekota baavenue Kisaku wana, avenue moko akati boye, kabola boye po okota okende école mo ozala wana na terminus. Merci Abel de Charme, zela, pardon. Napeya car wana, Ibuba azwi, azalakisi ve na bitala car Ibuba otambola nango, aomérite car wana te, faut pele car. Nde tovandi boye, ayebisi mbango moto oyo tovandi na ye, Shai kuta ayoki te, abi nini, car oyo faut pesa yango Ibuba, osombaki yango combien? Abi nasombaki yango 12 000 $. Ayebisi nga na opesa 9 000 $, faut pesa Shai car wana. Nasengela ye car, bapesa ye car, mais nga na Wenge na asengelanga car motu te. Ocomprendre, eza na bato mosusu bakokaka kosunga bato te. Nga natindama bongo, na otikala bongo, vie na ngai otikala kochange te. Et puis so naoloba yango, naoloba yango na orgueil te, mpo nga nasombela na mbongo na nga poche te, mais nasengela ye epai ya motu mpe ekokisama. Donc naza moto ya pouvoir, ozo comprendre? Ndo na nga na explique kaka. Belle de Charme, tolobela moke eloko ezocréaka bulu eke, surtout avant concert Wenge betama, eza likambo ya génération. Abel de Charme, yo oza na génération nini na musique ya mboko? Na banani? Na génération tout. Bamaster banani kasi? Master banani kasi? Bamasa nanga bayebani. Ndeti banani? Na masa nanga eza Héritier Watanabe. Bagénération na Ntango ngai nakoti Victor Lelson, Héritier azalaki na BCBG, aolonga BCBG wana. Nga déjà nakota Victor Lelson, yake BCBG, alongwe BCBG, ayokota Maison Mère. Et puis à l'époque na génération nga azalaki na ba 12 ans d'âge, azalaki na ah, toa même, nga na toa même âge. Parce que ye petit. Te, toza même âge. Donc na bamois nayebi te, na aleki na bamois, mpo nga anniversaire na ngai ote kozala na septembre. Namonaki photo. Na mois de septembre, nayebi te soki anniversaire na ezalaki na mois nini. Mais lelo bosentraite na susu, boza su na bonne relation na ye? Sikoyo seke ye aza mwa Aka na bonne relation na Wata? Pourquoi pas, wana motu na ngai. Ntango na voyage nga moko, ntango nalongwe BCBG, nakendaki Kenya, nakendaki Dubai, nazwaki collègue na ngai Robino Masa, collègue na biso artiste musicien, lokola nabengaki ayemba na bord na ngai moko boye. Nazwaki Robino, ngai moko nafutelaki ye billet, makambo nyonso. Esolo? Mais mpona omona sikoyo. Omoni mponi na doute, ezaki omoni bamusicien balingaka vérité te. Nde olobi boye, Robino akotomboka, akoleka mpe na tv, alobi ba n'importe quoi. Robino akotomboka te, po ayebiki eza bongo. Et puis tokóma kuna, ayebi napesa ye frais d'émission, ocomprendre? Nga na moto ya pouvoir, napesa ye frais d'émission. Un jour so Robino aleki na tv, awangani yango. Bien, nga abenganga na studio, naki oyemba, ye pakabela, apesanga mbongo te. Mais yo nde soki omema ye Dubai? Mais nga namemaki ye Dubai mpo esenga toki esala ne clip kuna. Est ce que eza grave? Bosala clip yango? Mais oui. Ebima? Soki obeti na YouTube, beti Abel de Charme Malanda, omona yango. Limbisa nga Bel, question edérange yo te? Mais tuna nga. Musique na yo te, nga baquestion nanga edérange. Eloko te. Musique na yo na Congo, sur 10, musique ya Bel de Charme okozala combien? Oh, mais yo nde moto opesa bapoint mpo bato bayokaka baye. Oh, ezalaka mpe ko ndeti wata dernièrement alobaki ke ye mpena album ne ya nini, ya mi ange mi démon, à recevoir ba 9 na ba 8 et demi sur 10. Donc avant mi ange démon, azalaki na album mosusu ezalaka avant te. Retirada. Wana apesaki yango? Ebeta mpe. Ape yango combien? Ah te, wana tanga ye te. Donc totika public nde epesa bapoint, biso te. Abel de Charme de Victor Eleison à Wenge BCBG, Abel de Charme 14 ans na Wenge BCBG, qu'est-ce que Abel de Charme a gagné comme bénéfice? Qu'est-ce que Abel de Charme a perdu? Bon, comme bénéfice ya kaka esprit oyo bakotisi ngai ba 12. L'art. Esprit ba 12 oyo nazwi mwa mingimingi, epesi nga makasi ya kozala mobali, ya kozala fort. Donc est ce que oyebike kokóma mire na esprit eza bénéfice? Tellement. Eza na nzembo bayemba, éducation mwana te asengaki koya na mokili. Oyeba kote mosusu ezalaka, alobaki mwana mosusu aye bokanisi ozonyokola ye, or ke oza nde koéduquer ye. Ah, donc opesi message. Donc yo na Wenge bcbg bandaki konyokolo sa mpo ata bayebaki. Nayebisi yo sikoyo ke mpo otuni ngai baavantage na badésavantage, mais nayebi biso sikoyo badésavantage mosusu oyo ngai nakutana nango na Wenge eza baavantage na nga mpo eza formation oyo na nango lelo. Malgré ke ngai na kosala bato bameme makambo wana te, ngai na kotraite motu lokola motu, nyama lokola nyama. Donc yo batraitaki yo bien te, toloba bongo? Nalobi boye, boolanda même Rio ve na nga, Rio de Janeiro aleka te vrai abike nga. Oloba kaka ke te, nga mpena na BCBG, président JB obandaki koconsidérer nga te. Mais naloba yango ti même ma considération kutu naloba yango, c'est une affaire de considération. Naloba yango trop. Rio aye ndenge akobakisa, ayeka kobakisela peuple bato oyo nga nalobela depuis nalongwa. Oyo nga alobaka kaka ke naye considéré te, bavoyage na voyage, voyage moko ya Point Noir. Na 14 ans mobile. Nayemba deux disques, deux disques wana nasala deux, trois vocal, trois vocal wana eza na 58 secondes, moins d'une minute. Ah, to banéglige mpena ko ti obandi ozwa patience ya 14 ans. Sans le savoir, ezali négligence moko sans le savoir. Donc ça veut dire oza na diamant monde wana, diamant bo moyebi te ke osimbi ya diamant, obulango molangi, obwaki yango boye, motu mosusu alokoti yango, ayebi so te eloko obwakaki eza diamant. Yango moni ke lelo oyo oluka nga po kolongwa na nga kaka nde nalongwa na nga, nakeluka na nga bulo pa vie Quadra, epesi bulu yeki na bababa oyo babe baoloba te, bakomoloba siko. Biso bato tolobaka deya, toyebi koloba, fo tolobaka po toka toloba te. Soni epusi okoki epa Quadra? Onake pa Quadra po Quadra aza songa mbeli. Nauti mpe napelaki exemple moko, aza vieux, asali trop na musique ya Congo. Donc na génération na ye bato basali ebele. Oyebi nabosanaki, so totie mpe bavieux Redi ya misi po bavieux Redi mpe balia. Donc fo totalaka lokwa bavieux Bayelo oyeta, eza na bato lokwa bavieux Bayelo, alobaka kutu mingi te, mais aza na nombre de disque koleka bawenge. Est ce que ozoyeba ngo? Malobaka te. Peut-être yo ondimisanga na oyeba yango boye nde nini eprouve? Yo oza journaliste, nga nakoyeba yango plus mieux ke yo te. So oza seke oza faux journaliste, po toza le vrai, oyeba ke na nombre de chansons, même oke na Wenge N, même oke na Wenge B, omonake na tous les deux Wenge wana, moto aza na nombre d'album na nombre de chansons lokwa Bayilo Kanto ate. Ozo comprendre? Mais alobaka trop te, mayembaka danger, azalaka mpe vantard te, mapeka mpe te. Ozo comprendre? Tosalaka miziki te mpona konyongaka baninga. Congolais aza na esprit moko ya kobimisa moninga, ondire azala semba, azala toujours na sa makolo na ye mpo ye azala araignée. Ozo comprendre? Nde bazwaki osemba na BCPG bongo te? Bon, ndenge otraite yango, ndenge public. Yo moko olobi. Ndenge te, nazoloba ntango bacongolais, nalobi BCBG te, parce que congolais, presque majorité bacongolais baza na esprit ya kodiminuer bato, baza na esprit ya kosala bato kaka kolo, surtout soki azwi mwana mosala. Donc ça veut dire omoni mpena sentinelle, mosala eza kozala na porte, mais sentinelle baoma otinda ye wenze. Yo oyaki ki sentinelle, okengelaka palais, to oyaki ki sentinelle, okendaka wenze, okenda kosombaka biloko. Omona na moto mpena aza mpena garde corps ko garde corps, mais atiki mamaki garde corps, akesomba fufu na kwe. Oza comprendre? Or eza boulot na ye te. Yaki mpo akengela palais, akengela bato baza na palais, akengela boss, mais échange amona garde corps azozoma fufu, garde corps façon koutiliser bato. Ti lelo nanu Kongola comprena te. Nayebi te na bapoto yango bato bakendaka oyo bayebi poto, soki mondele oyo aza sentinelle batindaka yaki kosomba crédit, to bazwaka sentinelle badéplace akende wenze. Mpo so bango tino wenze eza su mosala oki sentinelle te. Se fo afuta ko double ti. Ozo comprendre? Ah, papa yo temaka na porte. Kaka yo moko eso somba ndembe okesomba litungulu. Seke buloni wana nini? Moto akoki kosomba litungulu akesomba ndembe eza moto alambaka cuisinier. Nayebi te soki oza au courant ya actualité moko euta ya koleka dernièrement awa, affaire ya 5 bons chanteurs oyo Ferre Gola alobaki na conférence de presse na ye ke soki 5 artistes congolais baza na voix lokola ya ye, mais jalousie ezalaka te, mais keto ezalaka te. Yo en tant qu'artiste, puisque nayoki voix moko obimisi ya vraiment, nayebi te naloba nini, edérangeaki yo te? Par rapport à baoyo aleki, ali par rapport à baoyo aleki, et puis eza opinion na ye. Akolekanga ndenge akolekanga na nini? Na voix nini? Nga naza Abel de Charme. Nga na travaille na King, yokanga, na travaille na King Kester Emeneya. King Kester Emeneya abwaka ngai petit Abel de Charme. Abenganga te ke yo petit Abel soki de voix de charme. Na travaille na BCBG, abwakanga Abel, Abel de Charme. Alobi par rapport ya bato na ye oyo aleki na baoyo ayebi, bango baza bafaux chanteur, pas moi. Oh. Yebi na Congo bachanteur bana Congo, natangi nakoya 5 bons chanteurs ya Congo. Ye moko nano a bon chanteur, Dicap a bon chanteur, ngai nono a bon chanteur, masala ngai Héritier a bon chanteur. Wana otanga génération, soki nakende bavieux, vieux Quadra okoloba te. Te, totanga bagénération na bino. Masa na ngai Héritier, so natali bamasa na ngai baomba, natali bama ya se, ozo comprendre? Oyo bachanteur, être bon ou être faux, ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Mais quoi, éclaircir? Mais eza na babon na bafaute. Ye nde moto ayebi babon na ye, ayebi bafaux na ye. So notangelo babon, natangelo bato lokwa bayale, natangelo bato lokwa basuzuki, natangelo baquestion me repose mpe babia ndongo shokoro, natangelo bato lokwa bazo ebela, natangelo bato lokola bagejo star gelena moke na débordé déjà, tokokende donc tokokoma mosika. Par là, excusez, pardon Abel. On comprend. Par là, meka ko expliquer na bato baolanda biso affaire ya voix. Donc pour être bon chanteur, c'est d'avoir une belle voix ou une belle mélodie? Pour être bon chanteur, okoki kozala na belle voix, moko ozala bon chanteur te par rapport à qualité oza nango artistique. Ozo comprendre? Soki ozala bon chanteur, faut ozala na belle voix et puis faut ozala na technique à chant. Ozo comprendre? Wana oza bon chanteur, faut ozala na savoir faire. Soki oza na belle voix, oza juste na belle voix, oza bon chanteur te. Oza na belle voix. L'heure Ferre alobaki eloko wana, nayebi te so edérangeaki yo mpe te etaki musicien? Nga te, parce que toliaka ne assiette moko te, toliaka ne assiette moko te. Ayebi oyo bato oyo alobelaki bango, ayebi mpe baoyo akoki kolobela, baoyo akoki kolobela te. Ozo comprendre, papa? Nga nabeti na King Kester, naleki na BCBG, sikoyo na Quartier Latin. Ozo comprendre? Donc bapropos ya bato mosusu epa na nga ekokota nango te, ekoleka nango kaka, parce que soki aza na bato babengaki bon, ape na bato babengaki faux. Donc nga mpe na bato babengaka nga bon, bato mosusu babengaka nga faux. Mais moto mosusu akobenga yo faux par rapport ya kodiminuer kaka ya ignorance. Moto mosusu akobenga yo bon par rapport à qualité oyo ayebi oza nango, par rapport à ndenge ozali. Donc ekodérange nga par rapport à quoi? Ye moko ayebi bato oyo alobelaki, ayebi bato oyo aleki, ayebi bato oyo mpe baleki ye, ayebi mpe bato oyo. Réponse moko clé mpona eloko Ferre alobaki, etanke bamisie bayebele na mboka oyo ya parvenir kolobaka, soki 5 bon ou meilleur chanteur bazalaki na voix lokola ye, ningaki ezala mieux. Te, voix lokola ye te, parce que motu tu Nzambe alobaki lokola ye. Bato tu bakozala même voix lokola ye te. Yo botami na mama na bino, ngai nabotami na mama na biso, epa botami na mama na bango. Donc motu na motu aye na qualité na ye oyo bapesi ye. Baministère loko bamirage. Akenda master na bino. Oyebi ete Nayebi, oh, nayebi bien. Baqualité Mirage aza nango, il fallait kaka azala Mirage, fa azalaka na voix wana. Baqualité oyo nga naza nango, bolingo niokolanga, bolingo kuta ekoma kotungisa ngai. Bolingo ebetanga bambata bende charme baniokolokonga, eza bolingo l'amour lolango wakela na nga nalinga, eza bolingo l'amour lolango. Est-ce olangaka bon qualité oyo? Baqualité na ya baqualité na ye, yanga apesa yanga. Abel de Charme. Mituni Nzambe ntongwa lelo, ntongwa mawa. Donc ça veut dire moto ya moto aza oyo eza na vocal mo nabeta na BCBG. Soki oyoki vocal wana, Donc nayemba yango na baqualité mosusu, bamisa likolo ko bakosala yango ti na nzembo moko ezalazala. Ozo comprendre? Ça veut dire sikoyo nga na kitaka, nakomaka babelanga Abel de Charme 7e couche zikundula. Oyebi le pourquoi 7e couche? Sikoyo tuna pourquoi babenganga 7e couche. Le pourquoi? Mais tuna bato babenganga 7e couche mpo ya nini. Ça veut dire eza na badimension ya kokita. Donc nga na kitaka mo, nakokita pena, nakiti place nakomia. Soki odamaki te, ata bato baolobana na soki adamaki bien te, akóma te. Mais bapreuve mpe fo ezalaka lere ozoloba. Mais preuve ozala nde nini? Oka ndenge Toyoka yo mbala moko, oza na voix direct, mbala moko esala plaisir epa boss Kapa. Oyebi, esalaka bien fe natambola na guitare po comprendre te. Natiki yango, natiki yango kaka. Obetaka? Mpona ye na makambo ebele name kaka. Omoni, toza na baqualité na baqualité. Donc nga naza na qualité moko boye Nzambe apesa nga, eza chance. Nga papa na nga aza musicien. Ayemba? Papa na nga abeti na Congo Love, banzembo lokwa bafemme commerçante ya père na nga, banzembo lokwa babaratin ya père na nga. Yo olanda? Bato bayebi baratin, bayebi chanson na femme commerçante: mawe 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 malike mawe na nini ne mawe. Donc banzembo lokota badimension père na nga asala banzembo. Donc ngai nauta da na famille ya bayembi. Koko na ngai oyo aboti papa na nga, koko na nga mwasi, soki azoyemba, okosupporte te. Nga père na nga soki azoyemba, mai ya miso ezalaka nga awa. Chanteur de charme ya dega. Et puis pourquoi bakopesa nga Belle de Lufuelu te, Abel de Mangue te, ndenge lelo bakoma kopesa bamusicien, bakoma bajoueur? Po ani te, mais bapesa nga de charme mpo nakenda na charme, parce que voix na nga eza voix de charme. Parlons de l'actualité. Na orchestre ya Quartier Latin, Abel de Charme, Kofi aza na voyage. Aza akoma depuis hier. Parce que ndenge nini Kofi aza na voyage, yo oza awa? Mais azalaki ape ye moko, Quartier Latin mobima toyali awa. Namoni bébé J3 na poto. Abeti bébé J3 azalaka déjà mwana bakote kuna, bateke bébé J3 azalaka na, azalaka na eloko ya nzoto. Solo? Bébé J3 mwana poto. So na Quartier la tosala ya combien d'années? Nasali même pas 2 mois, un mois. Mais motuka déjà. Un mois, un mois kaka na ndambo apamba na Quartier Latin. Un mois na ndambo. Un mois. Déjà. Tokende un mois, tokende un mois plein. Babien ebele oyo via basurprise ebele, bato ebele baotunangaka baquestion. Bato obike, ah, toujours obike congolais, congolais aza toujours na idée ya congolais alingi car to on car trop. Mais biso bato totambola na bacar, toyebi mambo, toyebi baproblème bacar ezalaka nango, toyebi problème bacar ezalaka nango. Ozo comprendre? Donc car eza nango bien. Abel de Charme, génération na yo, bango tous tolandeli, baza na baorchestre, bazo évolue na bato. Nayebi te, yo ti lelo soki ozala na Quartier Latin, eza mpo okokoka komaintenir orchestre te, to bamakoki ekozanga, to bachanteur nde bazangi, to bamakambo ebele? Meka koexpliquer ngana. Côté makambo wana déjà nauta koloba. Puisque otamboli trop na baorchestre. Natamboli trop na orchestre te. 7 ans, 14 ans. Mais sikoyo, est ce que 7 ans, 14 eza kotambola na baorchestre trop? Bambula ebele. Mais sikoyo neti soki moto avandi place moko 14 ans, alobi ke awa da nasaleli yango pendant 14, ekoki. Donc motu wana akoluka mosala place. Oui, oyebi 14 ans, combien de mandat ki président? Na Congo toala na combien de mandat? Deux mandats, deux mandats ya combien? 10 ans. 10 ans plus litabisa 4 ans. Sikoyo baka ya loka 3 mandats. 3 mandats. Fils, eza oyo lelo noye mo nde naoswalo boye. Un mois na Quartier Latin, motuka, 14 ans na Wenge, piéton. Bakar, mais oyo Wenge esombelanga te, nga mona osomba yango tant que artiste ya mboka, tant que nayeba komicréer. Nga na d'abord mona Limete, moni émission tosango na Limete, na quartier présidentiel. Donc ça veut dire Abel de Charme aza na relation na bato ya niveau. Abel de Charme, commune na nga eza na pouvoir. Abel de Charme, bamaster na nga ebele baa na pouvoir. J'ai des amis oyo ba baministre. Nga kaka ndo mona avandi awa na bacamarade, camarade na nga aza ministre. Ekomeli te mbala moko bayebi biso mpeke Abel de Charme okoli, fo oke? Nakoli nde nini? Oyebi nga na age nini? Mpona nakokisa 40 ans lelo te, mais nakoloba te na TV boni navandi, mpona komoloba age na nga. Bato babengaka nga déjà vieux, même baa bavieux na ngai, il faut batikala kaka na position na. Mais bamaster génération na toyoka baannonce bamartyr, nayebi te. Chez Koffi Olomide bozo bouger te. Bonne chance. Bonne chance. Bando zela quoi Mais Dicap obeta stade de martyrs. Auta wapi? Quartier latin. Omona ke ba question no ba réponse na. Wenge pe beta stade de martyrs. Wenge babetaki ya sangana. Eza problème te. Tozela ku nde Wenge beti croyant que quartier latin pe ebeta. Quartier latin c'est beta stade. Dès qu'il faut nous faire déjà signe là. Quartier latin esi ebeta stade. Beta stade. Wenge ebeti po balobaki ke basangani. Yango basanganaki, basali sangana, baki kobeta stade. Donc et puis toza wana te lokwa Wenge ebetaki. So quadra kaka na minute oyo abiki tobeta stade wana, bato bakoloba landi. Alors aza na temps wana te, via obule ba arena, obule ba Canada, obule ba makambo ebele, 13e apôtre azobule nde nini autaka kopele didi stone car azobule nde nini lobi bamakambo koya donc makambo eza ebele ozo comprendre tolonga nano histoire makambo mpe oloba wana concert mpe depuis ebetami lisolo yango ebetama esu wapi baninga basala ye plein lisolo yango ezobetama esu wapi etikali lisolo histoire le 30 juin mais fait olamuka chaque jour lisolo yango ebetama te mpo moni bino bacongolais aire mo bayelaka bino bamipepe moko boza oye congolais aza akendaka rapidement na mopepe wana mipepe akaina eyaka nango bu baluki pu ekimi mpo okutana susu na mopepe wana fo okutana yango susu après mosusu bane ozo kosatendre mpe na le 29 octobre tofali mpe na boule ke abel de charme nde aza na babeta soki abengi yo esalo ndenge te natuna mama atondisa te mpo kuna na tokomi te hmm. te kobenga nga mpena na minute oyo nayebi ke soki abenga ezala mpona fierté ya musique ya congo oyemba nini mais nayebi ke calendrier na ye eza eza plein oyemba nzembo nini ndeti so abengo na stade yo oza na besoin banzembo na koyemba soki motu deja ayebi soki yaka mpo stade tolinga ale kobwaki nzembo tutu maboko likolo les mains ale oyobi vocal na nga wana eh, soki nabeti yango partout partout nabetaka yango bato batelema so yo mpena abel de chambre ndoza boye concert mpena oyemba kaka vocal to ndenge nini bimisa déjà na minute oyo totaka na ntuna elengi toyoka na ntuna elengi bao baza na besoin ntuna elengi bakota na youtube babeta bel de charme officiel ntuna elengi baozwa ezalaki déjà ezalaki déjà oyo nakomi mwana namona mosala ya motu mais liboso ozalaki patron il faut na respecter banorme Ça veut dire nao travailler na quartier latin comme travailleur na ke mosala botuna nga mingi baquestion na baquartier latin banini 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 mais soki tolandeli kokotaka na ba abel de chambre ondire ochite mpo olongwe yo moko na orchestre osali bansuni elengi banzembo ebele ozoki ezo na quartier latin bango eza nini fere ntango basalaka orchestre na bango wana nazonga mwa moke mpo na nini babomaka yango ayaka quartier latin ah, wana eyeba bamonaki dimension ya esika azokende Yango lelo ekomisa ye pe shetani. Kosala aventure te. Vieux Quadra moninga na nga na yo te. Aza grand prêtre. Quartier te eza université. Moto oyo aza président de la République. Bon nayebisa yo. Eloko na ko répondre yo ekozala bien po o comprendre. Moto akomi déjà président de la République. Mais heure moko akendaka ntiki baotangisa ye. Ça dure à quoi? Akoyika te fo ayekola susu. Donc moto akoma na aza te. Biso tout toza na temps ya koyekola mpo toza ba être humain donc elekela yo te mpo abel de charme atiki kibo leader ake quartier latin donc so nake quartier latin nake sikoyo pa super leader obenga leader ti bato ebele mpe na nzela natambola babenganga leader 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 bien bon batikala na kasho na motu mais bacomprena ke nakoma musicien ya motu malgré babenganga leader mais bayebi ke liboso na nga naa mpe na boss oyo aza mpe patron place oyo nga nakoma kotravaille ezalaka eloko te yo lelo osala na chaîne oyo mais okozala mpe na chaîne na yo moko mpe na ndenge na yo otindaka mpe bake kosala te mais lobi ah, oza nango te biso ozalaka 100 ans 100 ans tokufa mais na otuna yo merci ça fait énormément plaisir à toi euh, Scarpa de ponta ponta notre boss balobi ozalaka na mposa osomba diamant ya qualité toteka diamant comptoir eza moko depuis l'Angola boss Scarpa de ponta ponta on vous salue tozonga moke na culture congolais alire ezokendaka nango bapire petit na bino babotami trop bino badifficulté oyo botrouve ya kokóma musicien botamboli tamboli tamboli chez bato mais ti lelo so tolandela ebele ezosimbaka te mais lelo ekomi mwa mwana moko boye balimbisaka nano moke garçon moko boye ya baage na ngai soit aleki ngai ou pas alamuki kaka boye nakomisa tie mpe nzembo ebeti esimbi poto mpe production mais babelle de charme ti lelo bazaka na baorchestre ya bato ederange bino te totidala makambo wana kasi te mpo bapeti na bino boza plimiere bino banani bainnocent. Mais Innocent Africa Star. Ba Gali Garvey. Innocent ina Africa Star ezaka nini? Eh, Vodacom. Gali Garvey. Est-ce que ngai nde na boye ni Congo pe ne ebinga nakokende nakokende na Vodacom. Apwani te. Mwingi na okei te. Eh. Bango mona bakoboya baloba yo biso ya tolukaka bato no bayebani te. Yo toyebi yo yo mwana osala makambo wana eza te. Donc ça veut dire moni eza mabe te. Mboka Congo eza monene. Toi na combien de millions d'habitants? Est-ce que succès yango bakofranka mpo na na bato moko boye non? Ke leader azalaka moko nde bakocontrole la zone. Nani? Te natanga nanga kombo te nayeba mpona natanga bakombo bato kasi leader azala moko eza ndenge moko tona bapoliticien il faut président azalaka moko. Abel de Charme. Na bien. Na Congo leader aza tona posa ki leadership tona posa bozalaka ka wall. Ozo comprendre? Ye moto aza leader ya Congo. Ba leader mpe ya orchestre bazali. Mais ba super leader bazali, excusez. Ozo comprendre? Ba leader baza ba super leader bazali. Donc différence yango wana. Sikoyo succès na yo dérangeaka no bango te. Succès na bango dérangeaka nango yo te. Eza ngonga na bango, ntango na bango nde bazoli succès yango mpo oyebi te. Mais Abel de Charme, lelo ozotutaka tolo trop ya Kofi. Mais soki toke tozongi, totali bano babimi mpena na quartier latin. Na bana babimi na wenge, napesa nanga exemple, eza yango comparaison moko te, baloba so mpe ndenge nini. Yo moko osentir différence eza te? Différence nini? Te na bano babimi koto na koto. Mais moto aleki Fally aza te, différence yango wana. Te toloba na nombre. Na nombre te, totyaka nombre moko. Po aigle abotaka aigle, so Fally aza aigle seki babotaki epa aigle. Donc soki déjà Fally aza déjà totia déjà. Saka bino tout botia bino ba ba petit aigle, bana bana ba aigle bongo. Petit aigle akoma aigle, akoma akomela akoma kana même manzaka na aigle. So aliro ba musique. Luano pe ata komi ndenge na ozaka luano. Na bien. Aliro musique congolaise okendele pe na nde nde tozo garder patrimoine na biso rumba. Na ba musique oyo ebotami lelo toyebi te. Koto chacho rumba R&B na ba style. Chacho rumba R&B mamino. Kasi chacho eza style oloba bongo. Chacho ezali eloko. Mais yo te ko différencier yango kala te. Différencier yango nalobi boye. Eh. So bi rumba, ça veut eza rumba. Tu comprends? Rumba moko soki oza modernisé par Quadra Koraman, yango apesa yango Chacho. C'est ça. Merci Abel de Charme, tokita moke moke ba projet eza nini na quartier latin oyo yo memi na quartier latin omoni ke ko apporter un plus. Bon ba bato tout balingaka Abel de Charme, naosenga na bino kaka bopesa nga chance na temps, bokozala dessus te, bokosepela parce que nauti na nga kokota kaka mikolo oyo nayebi qu'avec le temps savoir oyo na nango na kati ya nzoto na nga na kobimisa yango mpena mpo bozala dessus te. Bato okuti kuna babangisi yo te? Babangisanga mpo ya nini? Kuna eza na militaire mabe te. Solo. Mabe ntango deja kwata kora mwana ndimi yo songa mbeli yebisa ngai babangisanga mpo na nini? Nga na moyembi lokwa bango, bango baya bayembi lokwa nga. Et puis toza na père kaka moko, tobangana mpo ya nini? Biso nde tozobangisa bato ya libanda, mpo bato ya libanda ebele bayebi ke na minute oyo baomba na ba mai ya se na ba bebe G3 na ba cabriolet basangani su na ba belle de charme na ba Ronaldinho na ba Blana na ba banani, bayebi ke je yesu mabe toye nde na vitesse lisusu. Donc tokuti vitesse, toye su na vitesse. Donc vitesse wana kuna nde tobangisa bato. Donc na fois po okoti na velo nino tokuti topanzi. Merci pour votre fidélité. Merci. Merci pour nous avoir suivis dans cette émission spéciale Scarpa de Ponta Ponta. Derrière la caméra, je vois directement Deka Kingakati, mon frère Biassi Milala. Sans oublier, big dédicace à toi, notre boss Scarpa de Ponta Ponta depuis l'Angola. Et je vous salue tous. Bo aimer, bo liker, bo commenter, bo partager souvent. Par remarque, Nabino Rosara, j'ai toujours plaisir. Là, c'était bien votre artiste Abel Descharmes qui était avec nous ce soir. Encore une fois, je vous salue tous. Ba gros bisous Nabino, tout quelques dédicaces Toshite Nabino. Ouais, merci Nanga na yo, merci Nanga na MK. MK. DK, DK Kingakati. DK Kingakati, donc so ba ba image ba comprendre. Merci na Scarpa de Ponta Ponta en direct na Luanda, donc meilleur comptoir na meilleur comptoir mutu to azana besoin somba diamant oteka diamant. Il suffit de nous contacter. Éternel présent, acheteur valable de diamants. Bakozala dessus te, hein, Fara Baloti, yo moto outa ozwa libanga ti. Donc mingi mingi, puis oza kote kuna luka déjà boss. Obeta mboka kitoko, donc bambote na nga na Lambert Chebwe, ye mpe Diamatifer, bambote na nga na Chichi Chilumba, ye mpe Diamatifer, bambote na ngai mingi mingi na Guylain Kanda na London, Joël Kanda na Londres, petit na ngai Enoch toujours balobi moto toza na besoin azwa même compte ya 1000 dollars, 2000 dollars, baya na Benu Lubefu chez Plic, ba comprendre makambo eza wana. Donc les blancs bato tout, donc napesi mwa bambote Fula Ngenge, Gaston Ngalema, Edi Sinclair, Zuzu Likafo, Excellence Yves Bapa. Donc napesi su bambote na mon boss nalongoli mpena lunette Quadra Koraman Songa Mbeli oyo babeta jamais likofi quoi. Merci boss, na tolanda babilili. Donc lobi Paris pene ezalaki tombe quoi, rien à dire. Bambote na ngai na le vieux Sipo Jazz, bambote na ngai na honorable Cindy Leker, bambote na bamaster to ya Quartier Latin na direct. Emiso uolanza kumba Kelvis Nkoi Papi Jemelas hangana mituni Nzambe Quadra Kora ya kitoko ekoma lokola melodi harmonica, soki mpe bakitisa yo na singa na bangelu. Bato tu balingaka balanda mpena internet na ndenge mpena éclairage kwa na ndenge ya visibilité mingimingi. Scarpa de Ponta Ponta TV, bosabone mpena massivement, bokota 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 bokota, bolanda mpena po information tout ya solo ya vrai oyo bango bayaka nango vers bino, oyo biso mpe toyaka nango vers bino, ya kokosa te kua bosolo nde makambo kua. Scarpa de Ponta Ponta TV, abonnez-vous massivement. Tote le boss Scarpa de Ponta Ponta ya Karine Kapinga, bayembelaka nde mobali boye. Talfi Kabambi dekakinga kati okanga Karine Kapinga. Carles Carla. Hey, s'abonnez-vous. Scarpa de Ponta Ponta TV. Donc, vous allez décider, vous allez tout sauf rien. Na Scarpa de Ponta Ponta TV avec Deka Kingakati professionnel. Biso tout, tout s'abonner wana. Vous allez solo tout, il y a musique, cinéma, sport, tout sauf rien, surtout théâtre. Eza wana mpona biso mpe baporte-parole, tout s'abonner vraiment na Scarpa de Ponta Ponta TV. Donc on est ensemble, hein, tout s'abonner wana doit. Emame yanga nosuka te o soki chez bango abebisa, Scarpa azobongisa vie na ngai o emame yanga nosuka te o s'abonner vraiment na Scarpa Pota Pota TV, okozala déçu te quoi. On est ensemble, merci. Nazosala mona bosi Staka de Pota Pota. Yeah! Staka de Pota Pota, Staka de Pota Pota, osindolingaka diamant, mokonzi ya badiamant direct na Ngola. Yo moto osimba badiamant, boya kosomba badiamant epai ya Stak de Pota Pota. Oh, oh, likez, commentez, s'abonner en direct de Stapa, Stapa de Mpota TV. Bo s'abonner epai ya Stapa de Mpota TV. Babi badiamant na badiamant, ba patron de tous les patrons. Bo s'abonner, bo liker, bo commenter, esalaka bien. Ba vrai chéri, ba vrai Joe, bana poto partout dans le monde, commenter Lemba, Matete, Kingabwa, Pascal, eh? Kinga kati bacommune nyonso wana, bosabone, s'abonner esalaka bien. Voilà, kitoko de la part de Petit Fally Aigle. Ya la po, ya la.